Kizinzangeto Tata Kisolokele Siluluza sezilungane Makanda manzalu yangalaleno Kembo Kama ilungidi Iutukizinzangeto Tata Kisolokele Siluluza sezilungane Kese Makanda yekemo manzalu yangalaleno Kembo Kama ilungidi Iutukizinzangeto Tata Kisolokele Siluluza sezilungane Kese Makanda manzalu yangalaleno Kembo Luya luye dibundu sikaya labyo Ngeye umbenya kimbangu Utinine Kangu ifwele Nzansi lwamfumu Muse ulungana Luya luye dibundu sikaya labyo Ngeye umbenya kimbangu Utinine Kangu ifwele Sikaya lenzoya yosi lwamfumu Muse ulungana Kibwanza kyampeve Kilweke Kangu ifwele Lwenga wakembela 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 Luya luye ibundu sikaya labyo Ngeye umbenya kimbangu Utinine Kangu ifwele Sikaya lenzanya Nzansi lwamfumu Muse ulungana Luya luye ibundu sikaya labyo Ngeye umbenya kimbangu Utinine Kangu ifwele Sikaya lenzanya Nzansi lwamfumu Muse ulungana Kibwanza kyampeve Kilweke Kangu ifwele Lwenga wakembela Kibwanza kyampeve Kilweke Kangu ifwele Lwenga wakembela Kibwanza kyampeve Kilweke Kangu ifwele Lwenga wakembela Chantons ensemble et chants des louanges, exaltons Dieu des terres joyeux. Chantons ensemble, faisons retentir nos voix pour magnifier Dieu. Chantons Ton Dieu d'un cœur joyeux. Chantons ensemble, faisons retentir nos voix pour magnifier Dieu. Gloire, gloire à Dieu. Alléluia. Gloire, gloire, gloire. Célébrons-le d'un cœur joyeux, c'est le Dieu de notre salut. Gloire à Dieu, Alléluia. Gloire à Dieu, dans les haut, c'est le bon Dieu d'un cœur joyeux, c'est le Dieu de notre salut. Alongi, alongi mokili. Tokumisa ye, toyembela ye, alongi, alongi. Tokumisa ye, toyembela ye, alongi, alongi. Na kuwa Tata, Mwana mpe Mwanda Felela ya tete Tata Nzambi betu belomba ngele mfila betu ntete na kulomba na bino batata bandongo na yibi nyonso betu efula bana na suka ti ntango yayi. Tufukamane kwa bino batatu bandongo mulomba lemvu tata nge kutumwini beto bansoni tufukamane kwa bino batatu bandongo mulomba lemvu kadi twina bababi tuvanganga malungu kuyangilikanga tukufisanga nsoni kufisanga bisabira Fafa ni biso tomadi ba beto lo so na ndile. To so e ni mo ko le le na ndile loka be musi ya indo be musi ya orimo la wenda kila hai. Longe bete kulongo ubete bakeli au na mikanda zole. Betikitanga mukanda ya tete na mukanda matai. Matai kapu ya zole betike bana kutanga na nzila ye ya ntete ti na nzila ya tatu. Matthieu chapitre 2, premier verset jusqu'à troisième verset. Mukanda ya Ebeleo na kapu ya Ivoire, donc 9. Hébreux chapitre 9, 16e et 17e verset. Mwana pe ele mosantu, baninga bayaki na retard, totangaki na minkunga ya 127, tozwaki kaka tobandaki na nzela ya liboso ti na nzela ya mibale. Minkunga ndenge kaka toyembi afaki ayembi, koreki ayembi, jeteki ayembi. Ndenge wana mpe bana Israël baza koyembela banzembo oyo ntango bazalaki na bowumbu. Mais pisomo totangi ezali Salomo moto akomaki yango. Na kati ya pisomo wana, na kati ya minkunga wana, tozozwaka likambo moko kaka na nzela wana totangaki. Soki tata Nzambe azotonga ndako te, ba oyo bazali kotonga ndako wana bazali kotonga yango mpona pamba. Pamba elingi kolakisa nini? Pamba signifie rien. Pamba elingi koloba mosala oyo eza na litomba te. Pamba elingi koloba ke zéro. Soki tata Nzambe azokotonga ndako te, ba oyo bazokotonga ndako wana bazokotonga yango mpona pamba. Bazokosala mosala ya punda oyo eza na litomba te. Pamba signifie rien, pamba signifie zéro, ba tata na ba mama. Oyo bakoti classe, même oyo bakoti classe, bayebi zéro eza nini. Soki mwana azwi note zéro na classe, mwana alelaka. Zéro eza eloko moko mabe. Mutu moko te asepela na eloko babengi zéro. Na ba oyo basali ba calcul, ba mathématicien, même soki ozwi 1000, 1000 multiplié par 0 égale 0. Ozwa 100, 100 multiplié par 0 égale 0. Ozwa 200, chiffre nyonso okozwa, soki omultiplie yango par 0, ekopesa kaka 0. Batata na bamama. Tozali bandimi, mundimi ya mobali fois basi mibale égale 0. Ozali papa pasteur fois kindoki égale 0. Oyembaka na jeteki en tout cas yo kutu soki ozoyemba tenor moyen kutu eza te fois ekobo egale zero. Okozwa kimokonzi nionso tout, okozala selo, okozala longue, okozala papa dirigeant, okozala pasteur, okozala responsable ya chorale fois kimoyibi egale zero. Okovanda na Nkamba awa okosala 10 ans awa. Oh nga navandaka na Nkamba nasali 10 ans, nasali 5 ans, nasali 2 ans fois kindoki egale combien? Fois ekobo egale combien? Fois kimoyibi ezali eza egale combien? Ba tata na ba maman zero zero na mibeko. Nazali na eloko moko awa, eloko oyo biso nyonso toyebi yango, eza kitalatala. Kitalatala oyo soki nasali boye na mimoni nga moko soki natali namoni ke nalati vraiment pembe pembe epesi kitoko kuna bino bozali soki napusani pembeni na bino okomona vraiment olati kitoko soki suki ezalaki mabe ntango otali kitalatala omibongisi Olati veste na yo bien otali kitalatala très bien. Ba mosusu suki po asanola yango na kitalatala. Kitalatala oyo esungaka biso mingi po na kotia proprete ya nzoto na biso oyo na libanda ba tata na ba mama. Mais eloko tozo kolobela, mibeko oyo tata Nzambe apesaki yango na bana Israël na mont Sinaï po amonaki ke bazo kota na mboka ya bilaka. Biso pe yango wana papa apesi biso mibeko oyo. Mpo Nzambe na biso azali Nzambe ya desordre te. Nzambe na biso alingaka masumu te. Yango wana bapesi biso mibeko oyo. Sikoyo, kitalatala yango oyo. Bamosusu, kaka lelo na ntongo, basimbaki yango. Soki na ndako no eza te, okoti na ndako ya bato, soki kitalatala monene eza kuna, otelemi, ozo kotalaka yo moko, obongisi nzoto na yo. Kitalatala, batata na bamama. Sikoyo, tala motema na yo. Otalaki kitalatala, sikoyo tala motema na yo. Eloko nini oyo ekokaki kozangisa yo lola? Motema ya mutu elobaka ba tata ba mama, motema elobaka. Awa nazo poser question, vandaka sui, okomona mungongo moko ekobima na kati ya motema na yo, ekopesa yo reponse. Eloko nini oyo ekokaki kozangisa yo lola tata pe mama? Vanda kaka kimia ezo loba. Eloko nini oyo ekokaki kozangisa yo lola? Omoni motema no elobi ekobo. Motema no elobi kindoki. Motema no elobi ke nasopaki zemi. Motema no elobi ke naza moyibi, naza moto ya lokuta. Motema elobaka ba tata pe ba mama. Kasi talaka pe motema te. Ndenge tozo kobongisaka nzoto boye olati veste malamu uniforme très bien obimi botala nanu est ce que batu soki bamoni bakomona nga propre c'est bien mikolo kutu comme tokomi na système ya ba morgue soki ebembe eke na morgue po ebima mais c'est grave na ba tile bakomo tia ebembe ebembe ba tata bazui tile batie bazui ba biloko ba tobongisa ebembe wana Eloko oyo ezo kende kopola bazo kobongisa yango bongo motema ba tata na ba mama nzambe aza kaka na besoin motema na biso bongo motema nanu tozo kosambela motema mwindu tozo kosambela na kindoki na biso tozo kosambela toza na bikeko tozo kofukamelaka tozo kosambelaka toza na bakisi tozo kosambelaka tozo kosalaka ekobo toza na ba deuxième bureau Tozo kosambela toza na misala ya mabe ba tata ba mama talaka motema kitalatala yango oyo tosaleli yango zwa susu pe kitalatala yo moko mitala tuna motema na yo akoyebisa yo nakoloba mwa lisese moke po toleka na biso biso nyonso toyebi nyama oyo babengaka Nkoyi. Nkoyi toyebi ye très bien. Nkoyi azalaki na nzala mingi. Jour wana Nkoyi alobi ah ngai vraiment na makasi oyo naza nango nazokufa mpenza nzala te. Il faut natambola zamba nyonso oyo soki namoni chimbrique il faut nakanga ye. Namona antilope nakokanga ye. Eloko nionso nakomona ngai nkoyi, ezala ndeke, ezala n'importe quel nyama nakomona na zamba awa, il faut nakanga. Ndenge nini ngai nakufa na nzala boye ngai nkoyi? Nkoyi akoti na zamba. Abandi kotambola. Abandi kota, abi soki namoni shimbiki il faut naboma ye kaka. So eloko nionso nakomona, nzala oyo naza nango. Ba tata ba mama nkoyi nyama moko ya mabe basakanaka na nkoyi te. Kuna pe susu tata moko boye nzala ekangi na ndaku na ye, nzala moko makasi kosakana te. Alobi na mama na bana, mama na bana, Ah, nzala boye, nzala oyo nakokoka te. Il faut kaka nga mpe nakende na zamba kuna nasala chasse. Tata wana azwi munduki na ye, azwi, alobi tika nakende chasse. Azwi munduki. Tata wana mpe alobi, madame, ndenge toza boye, manioko eza nango facile mpo na kozwa, tokisaka deja manioko. Comme naza na munduki boye, ndenge nazokota na zamba boye, nakozanga eloko te. Ezala meme pigeon, ezala ndeke nyonso nakomona, il faut kaka naboma. Nakotika eloko te. Mwa mama alobi, papa, en tout cas, Nzambe akende na yo. Tata wana azwi munduki na ye, akoti na zamba. Kuna na zamba mpe nkoyi alobi, ngai eloko nyonso nakomona, nakoki kobikisa te, il faut nakanga nalia yango kaka mpo naza na nzala. Mutu mpe kuna azwi decision, alobi, en tout cas, ngai munduki na ngai koma eza boye. Kuna mama na bana atokisaki deja manioko, abi masasi na ngai ezali, eloko nyonso nakomona, il faut naboma, nazwa nalia yango. Ba tata na ba mama, mutu akoti na zamba na munduki na bien armé, azoluka place nini akomonela chimbrique, place nini akomona antilope, place nini akomona nyama oyo po alia. Nkoyi pe kuna azalaki, alobi ngai pe chimbrique nakozwela wapi, antilope nakozwa wapi? Ba tata na ba mama, nkoyi azokopusanaka, mutu wana pe azopusanaka na munduki na ye, bake bakutani. Tango bakutani, papa wana oyo azalaki na munduki na ye, tango amoni nkoyi, azwi munduki na ye, atie pembeni, ake afukami, Tata Nzambe, salisa ngai, nyama oyo ya makasi oyo atika kolia ngai. Ba tata na ba mama, azalaki na munduki na maboko, azwi munduki ne atie pembeni, amoni nkoyi, alobi, Tata Nzambe, sunga ngai, nyama oyo ya makasi oyo ya mabe oyo alia nga te. Azwi munduki atie pembeni. Kuna nkoyi azalaki, tango amoni mutu, nkoyi a pousser cri, abi, oh Nzambe na nga, olingaka ngai, otindeli nga mutu penza na kolia. Biso mingi tozosala buzoba na kati ya lingomba. Ngudia nsamu na mibeko na biso kipumbulu. Kipumbulu ezali mutu moko oyo azo kosalela buzoba. Mibeko, tokokaki kotiaka mibeko pembeni te. Mibeko yango ezopesa kimondimi na biso valeur. Papa wana azwi munduki atie pembeni, baliaki ye na nkoyi. Lelo ba tata toyebi ke tozali bandimi, ozwi kimondimi otie pembeni, ozwi bakisi olati. Toza bandimi ba tata na ba mama. Omoni mwana mobali ayo kolinga yo, tango apesi yo mbongo, ozwi kimondimi na yo otie pembeni, oke na ba nzela ya ekobo. Mutu aye pembeni na yo alobi ke non, en tout cas zwa jeep oyo, allez pesa nga mwana na yo, pesa nga mwasi na yo po ozwa jeep oyo. Oza mondimi, ozwa kimondimi otie pembeni, bapesi yo jeep. Jeep wana pe soki otali eza kaka ligorodo, eza kaka muselekete bapesi yo. Batu bakomi kolia na ba nieyi salite oyo ya nzoto. Pona nini tobosani ke toza ba mindimi ba tata na ba mama? Pona tina ya mbongo batu bakomi kokomisa ba nzoto na bango ba zandu. Pona tina ya mbongo batu bakomi kokota na ba nganga. Bilembo na biso ezali susu ndenge ezalaki te ba tata na ba mama po tosi topengwi. Eloko oyo babengi mibeko yango nde ezopesa biso valeur. Biso ba mosusu bakoma, ah, nakotia nanu kimondimi pembeni, tokobunda nanu. Nakotia nanu kimondimi pembeni, bongo okoyeba nga nanu. Kimondimi batiaka yango pembeni te. Ah, ngai en tout cas mibeko nionso ça va kaka, mais ekobo en tout cas yango kaka etungisa nga mingi. Bible ekotikala ko changer te mpo na yo. Oh ngai kanda kaka, kanda kaka, en tout cas kanda kaka, so makambo nionso bien kanda kaka. Ba tata ba mama, biso nde toko changer, Bible ekotikala ko changer te. Ekobo ekotikala kaka lisumu, kanda ekotikala kaka lisumu, songi songi ekotikala kaka lisumu. Ezo koleka na mokili mobimba. Papa Dengenda alobaki nini? Balinga balinga te, tokolokota yango se kolokota. Ba tata na ba mama, tokolokota yango se kolokota. Botola, botala kaka bisika tozo kokende. Testament ba tata ba mama, kobosanaka likambo wana te. Papa Fuma Mbanza. Papa Fuma Mbanza aza kokende alobi Yelusalemi yango wana. Botonga kaka Yelusalemi, nionso tout ekopesemela bino kaka na Yelusalemi wana. Yango nde makambo toza nango ba tata ba mama. Botonga kaka Yelusalemi, nionso tout ekopesemela bino kaka na Yelusalemi wana. Beto sambela na kumba tata mwana pe vanlongo tata na mazulu be fumikio kiza be fuma matatu muzulu utvana lyako tukalumbu kalumbu utiyambula fuka zetu bonso betu yambula fuka kutwana mpuno katano kuyambika leke mfumu ngole nkembe nzisu mona mvu ya mvu ya mvu. Amen. Tozali mpe na bandeko ya Société Orange, papa délégation botelema esika bofandi topesa bino mbote. Tozali kosenga na papa Masala ya Société Tigo ya Luwozi esika bofandi na ya tata mwana tata molimo santo. Merci. Tozali kosenga na papa représentant legal ya communauté musulmane na Angola, papa Iman Ntinu wa Bikili, papa esika ofandi. Nakombo ya tata mwana tata molimo santo. Merci papa Kokofana. Mbote tokenda ya République d'Angola, tozali kosenga na bafrontière nyonso bauti Luanda, Kibangu, Mbanza-Kongo, Kabinda, Soyo, Samba, Bavila, Itambaka. Na ntina yango bava avant liboso mbe topesa ye mbote nsima azwa maloba tulombele kwa papa mfuma longo mfuma dibundu atotela mina mpasi bana bakukaisa. Mana kabazolo lyako batavo bathango nthango ilutidi inkatu banthango efuene mpasi bana mafuene kwa bana bako tusamba unazola kwangese mwane mwana.